Batu batunda kwa te basha vile kase papa kuluta zaluana ako pesa vile mbote kwa na nini e pesa mani bangote soka mtu msusa yoko pesa oya nakenda kuzwa vile mbo na mtu soka pesa yu vile mbo abuku lukuta fama te musala na musala mozana mokolo mango ame nabana nabisu bapesa mini vile mbo jame bako kupesa mini vile mbo soka mwani mwana moko liku pesa mini vile mbo lube te alingi kutosa bisu te bazana duruate kanisa kaka papa mfumambaga na papa kuluka na mokana manzambe yuko mamili kama moko azale mwana azale kalukula bada tuzali kokele mjame batu batunda kwa te basha vile kase papa kuluta azale wana ako pesa vile mbote kwa na nini e pesa mani bangote soka mtu msusa yoko pesa oya nakenda kushwa vile mbo na mtu soka pesa yu vile mbo abuku lukuta fama te musala na musala mozana mokolo mango yo mwani mutawususa ye apesa nge lembo apesi yo alunguli yo yibisto chi ubi akambati potopoto chi oya ye achia mwana ilibana pamba chia ibini angonti na kwa te basha vile kase papa kuluta zaluwana ako pesa vile mbote kwa na nini e pesa mani bangote soka mutawususa yoko pesa oya nakenda kushwa vile mbo na mtu soka pesa yu ilembo abuku lukuta pamba te musala na musala mozana mokolo mango nabana nabisu bapesa mini vile mbo jame bako kupesa mini vile mbo soko mwani mwana moko liku pesa mini vile mbo lube te alingi kutosa bisute bazana duruate kanisa kaka papa mfumambaga na papa kuluka na mokana manzambe yuko mamili kama moko azale mwana azale kalukula bada tuzali kokele Tati ye ba moko na batu bantu. Na bana na bisu, ba pesa mini vile mbo. Jame, bako kupesa mini vile mbo te. Soko mwani mwana moko liku pesa mini vile mbo. Lube te, alingi kutosa bisu te. Baza na duruate. Tati ye ba moko na batu bantu. Na bana na bisu, ba pesa mini vile mbo. Jame, bako kupesa mini vile mbo te. Soko mwani mwana moko liku pesa mini vile mbo. Lube te, alingi kutosa bisu te. Baza na duruate. Ame. Nabana nabisu. Bape sabini vile mbo. Jame. Bago kupesa mini vile mbo. Soko mwani mwana moko liku kupesa mini vile mbo. Lube te. Alingi kutosa bisute. Baza na duruate. Kanisa kaka papa mfumambaga na papa kuluka. Na mokana manzambe yuko mamili kama moko. Azale mwana. Azale kalukula bada. Tuzali kokele. Eza na tina noloko yu. Pwana nini ye ngaite. Orke nzambe achia kabiswa wanakati na mukili. Mutu na mutu. Ashwa kiele mbo. Oye kukaki na ye. Soko bapesa kwa yu ya ngote. Olo kandenge nini kujua te. Donko kubundila te. Pwana nini ye ngaite. Lukola bachie wana. Ekuki na yo. O pesa lukumu na oyu achia mi. Olo kila mke na ye. Nene kwa rambase. Yo ya kakaka na kuchia yu isi kawana. Yaka kaka na kukamatiwa pesa tutu kiti ya wanda na yo kete bilumbi kwa ukalagana nani zani bango bakanisi soko yekoli mingi ndio kekufwanda na kitu wana esa lakadenga wana te mtu ashwa kiele mbo oye kukaki na ye soko bapesa kwa yu ya ngote olo kandenge nini kujua te donko kubundila te kwa na nini ye ngaite Lukola bachie wana ekuki na yo o pesa lukumu na oyo achia mi. Mutu mokote abimi na ilo kwa wa na nkamba ezalite. Lukola batosa ki papate baza vide. Siki baza kufinga yo, yonde mutu za na ilo kwa wa. Ya susi na ngai, balek wana. To bande kona ngai wana, kuba yaya pe baza na kati. Baya Koli kamubaloba kina papa solo ayebi yango Oye zala kina papa firme Babengi aye na yete Papa solo tozaki na ye ya kamatina Bo na papa mfumalongo Kamubabongu saki na papa sami Yeboba ayebi yango Merukola boya kina ye Alo babengi papa arma Papa arma pe ayeko boya na ye Eza nango awa Suki kulakisa ndenga na kulakisa bango boye na boye. Ngai nde bazo kima makamunde ba uzilango awa. Tang baba mfuma mbanza tika kyango atika kiwapi awa.
biso ka voyager te tu to ke le poto to ke lo sa ndenge ka papa nani panzo alobi biso to tika ko pe maten oh poto to ni no ma papa bazaki ko boya ba ye bitina suki bazo ke le likolo likolo suki wapi o wana ya bango ya ndenge na bango bazu yango o bazo kosa mane bazako landa bango doyoki bango bakanisi soko ye koli mingi ndio ke kufuanda na kitu wana esa kabenga wana te esa na tina ndoroko iyo fana nini ye ngaite orke nzambe atia kabiswa wana katina mukidi mutu na mutu atwa kelembo oye kuka kina ye soko bapesa ko yu yangote olo kandenge nini kujwate donc kubundila te fana nini ye ngaite lukola bachie wana ekuki na yo o pesa lukumu na oyo atiami ono kinga mutu.